Fali, il fait ce que je n'aime pas, moi. Je le dis vraiment méchamment. À ça, Makambo, c'est-à-dire que soit fini les moutous, alors c'est un bino pibo fini la moutouana. Mukoba yokana, si bino pesubo yokana pena moutouana. C'est ping-pong là, moi je ne kiffe pas. Il y a petit wana, il y a PD wana, il y a Ambroise, je lui ai dit. Petit wana, il y a PD wana, il y a Ambroise, je lui ai dit. Petit wana, il y a PD wana, il y a Ambroise, je lui ai dit. Bana mukolo ya nini, ya concert na nini. Comment on l'appelle? Na bandal. Ah, yo boaka, ah non, mais bon, ça n'a tinda kutu, a kene na justice, a plaidé pour yonga bina lingi et tepe meni na yo amutu na ngai, yo kabiso na no bango sous le regard ya Sarah Zayebi. Mais il ne fait qu'à sa tête, na ko aider. Na oyamba kindingo, je sais que ça va faire mal. Na oyamba kindingo, je sais que ça va faire mal. Na oyamba kindingo, je sais que ça va faire mal. Ande na lea na omone lo mo te pati Ambroise ko bakela Fali ko le ka onga na sala nga carré comme niquer liko la Fali wana OK qu'on se le dise na lo bango pena boso boko tinele voice bo tindeli nga so pena Fali o boka ka pati Ambroise pesa nga kanda pona mo le lo ko bakselete petit wana kena na nga fa même nga na ba justice j'ai perdu $3000 pour en foutre ba juge à cause de ces parties là pour mbimi à côté na Côte d'Ivoire o mon na bisa ngabi o so po o boka mais ko sangisa ke na ngate. Cela veut dire que non, polémiquement par là, cri au Kisinjora Boakaki et Zalaki Kitoko. Et ça, le 20 avril, Adidas Arena et Bimi. Félicitations parce que faire côté wana, nana malba olubate. Non, t'as déjà n'engé bo wana etonda. Mais il faut pourquoi je dis ça? Oui, faire à tes dates. Maintenant, il faut que le communicateur ait fait rigoler la base à la serein. Quand cette date est là, on m'a bêté. Promotion pour que 9000 places wana ezala vraiment plein batubaya baye baketozoya koyoka bisiki a fait rigola bato fait rigola bon bimana ba polémique bon mabuzo bon tala siko que il vous reste que 2 mois to fandi un mois après pas date bimi ingeta bagola bobeta Adidas c'est au matin bagola bobeta mamu to beti mama na classe bino elo to bando luka yango wana. On comprend. Tu dirais pas balanda que Michel Ngala moto ça qui dernièrement ouais. C'est ça. Tomi longola te qui se joue à depuis Nicolas Zuma na te côté bagoloa. José ba na bino te bonu ka bateau yo ba naître. Bazo affiche à faire rigola ba tsango partout. To la to bila ba Adidas to comprendre que Adidas est ninga. Portefeuille ninga na ba comprendre que Adidas moko boye, congolais moko boye et surtout que faire rigola aza premier congolais ou ko beta. C'est ça. En tout cas pour valoriser eloko wana et ko zala bien makasi. En parlant Yasika yeye ozana problème ya kentos ya batampo opakola ba mafuta ya kala esimbate et bebisa yo elongi bandeko ti lelo okonsomaka bambongo na yo elongi na yo bongaka te makolo no yo bongaka te na se ya makolo mbindo lokola nzungu ya ma famille. En tout cas MK Beauté abengi bino à travers muto azali ko représenter bango na Kinshasa Jikaye moko à la personne soko bengi ozui ba produit na minute onde tozolo ba boy barivage koti na Kinshasa. En tout cas yasika soki Jika koti likambu ezalaka likambu lokuta teze likambu solo yo moko zota la ba image okomona pe ba témoignage contacter biso po orater produit ata mokoto ana problème à sa makolo et comment noir et comment mwindo comment na passe soko zo lingo kutana mobile il faut bakanga mwinda ya contacter biso
elongi tampo ebetama ozoyeba solution te contacter biso maboko kentos yaya soki yo solola il faut yo bomba maboko na sima contacter biso na makolo kutu koloba te okoma na Coca Fanta eza somo moya koloba eza te contacter biso na ba numéro ba kocha wana okozwa biso na lombangu mbangu ezala na WhatsApp ezala na normal oza na Kinshasa oza na poto partout au livraka. Merci beaucoup et koratete MK Botende Makambu. Voilà, mesdames et messieurs, bonjour partout dans le monde, vous allez suivre cette émission et merci de nous suivre sur Edoxy TV News et JK Télévision. En tout cas, votre chaîne d'actualité, elle est là. Likez, commentez, partagez l'émission, vous ne serez jamais déçus. Vous savez que moi et JK, ceux qui sont fans vraiment dans le plateau, et là juste pour vous communiquer. Ici, c'est nous, chez nous, il n'y a que des actualités, l'information. Les insultes, l'autre est là, on va ça, vous donner de la gaieté. Alors, vous s'abonner massivement et que ça la biso bien makasi. Bonjour Nabayanga Nyonso, vous souhaitez à l'intérieur du pays comme à l'extérieur du pays. Vous avez vraiment ébélé, vous avez vraiment pour les femmes fortes, ma gros bisous Nabino. En tout cas, famille Nanga Nyonso Nabino, il y a trop surtout ma déco de Bangala, dans les lames trop parce que vous avez vraiment besoin de commenter, besoin de liker, besoin de partager. En tout cas, ça rend vraiment bien makasi. Et nous voulons un peu parler jet set. Tolobela moi fait rigola kala. Les autres quand tolobela fait rigola. Tu vois ça rabino ngala jika surtout na plateau to na naître. Surtout mingi na lobela vraiment ba artiste nyo surtout oh ça la ça bien. So fingi to lobate. Polémique à musique, ils aura bien du côté que bon ça la musique est au fin gâté, bon ça les polémiques, concurrence loyale, c'est très important. Tout le monde qui s'injure à bataille comme c'était bon chapé date. Et voilà, faire rigoler les lots à télévision date na mois d'avril là on va faire rigoler à Kobeta le 20 avril si je ne me trompe pas, faire rigoler à Kobeta na Adidas Arena na Paris vraiment et le robat de belé bazai causé là. Ça fait longtemps faire rigoler à ça liba spectacle minini mais faire rigoler nous a honoré quand même Datuana et Bimi quand même fait rigoler à Kobeta na Adidas Arena na Paris et la fille de faire rigoler a défendu son père Oeza et le robot normal moi na a défendre maman ou papa naie na monara Edoxy a défendre d'une manière ou d'une autre. Maman pourquoi il agit comme ça? Nabi calme-toi ma fille. Donc je sentir que moi na za moké mais à défendre maman naie, je t'aime beaucoup ma fille là où tu es, Samantha je t'aime aussi. Alors to lobe la taliana gola ameka ko défendre papa naie to moni batu ba bimi lokola banzoi netika ba lia mwana wana ezarani na mboka na biso dada wa taifa je ditika langa moi c'est pembe. Je t'aime beaucoup ma sœur, bonjour. Bonjour Nadia GB, la femme selon Jésus-Christ. Bonjour Nabatutu Balingaka JK TV News. Balingaka Mama wa Taifa, bonjour Nabino. Tikete Nzamba Lola Apambola Bino. Merci na fidélité Nabino, merci. Na mérité angote parce que na minute Nadia YouTube ezana muselu makasi. Et kozwa ba client ils passe. Mais Zamba zo sa yanga bolamu, ozomona par jour nazozwa ba 20 clients, ba 30 clients. Et l'Européen spécial dans ça là, ils ont toujours amour et bolingoana et salanga malamu. Malgré tous les côté mais abonnement na bino, ils ont encouragé bisoto continuer. On appelle bino merci mais bon me manga kanadika pour ça la bien merci. Voilà, en tout cas biso c'est 2 mois ici on a posé sa fête. Toi on a posé ça pour célébrer Dika ya Jika. Babonné à Mama Si, bato Inos Bi, Jika Lobela Kabino. Tala kokota mamba confina sindé ça facilité, bako kanele pe na coin. Mais afin dans le plateau à Lobela Kabino. En retour, to seng na bino mbongote. En retour, bino bo s'abonner kak. Bo tinde la ba cousin na bino, ba neveu na bino, ba nièce na bino ba comme ça Jika na Dika po iska kabuke, Dika poto célébrer. Alors, Jika ba nous ezalaki na kitasa mikolo tchadati et voilà fait rigola à biso date ya le 20 avril et ça non. D'abord je n'ai jamais félicité quelqu'un, je vais féliciter Kisinjora. A muto sala ba bêtise belé, a muto sala attribution mingi mais na félicité après avoir au monde na bakenda délégation na poto na be bandeli mo ba polémique moko boyebima na kombo na mais à se retenir tina nenga ye kozonga
polémique morote et bimaki lisusu na kombo na ye tango aye kozonga kaka bazo nanger na ba polémique biso nyonso toyebi ba polémique ebimela bango bazo nanger na ba polémique wana ayo beta cri moko boye bochande ba date voilà ozo comprendre wana eza auto benga ka polémique royale voilà polémique musicalement parlant parce que ceux qui le boye biso que na monde la musique polémique ezate c'est que musique ezate et Koufi et bien Koufi monde entier ko banda aux États-Unis ti partout polémique ezalaka concurrence ezalaka mais loyal alors bibo chande date parce que ayebaki que no mutu na bango auti ko beta double triple arena abeti arena na Belgique aki abeti okutu ya tembe na Londres azongi wana ke Côte d'Ivoire doit pas quitter et puis asalaki ba plein na ye na ndenge na ye voilà alors tocha na biso batembe totika ko fingana totika makam nyonso bochande ba date esimbaki tomoni zonga bochande ba date boyela boye kende kuna o abimisaki liloba wana ayebine polémique musicale te donc omoni mutu so abeti bino kiningwa côté musical bino bo memaye pe na musique bo memaye na vie privée pourquoi parce que le quoi vie privée de to boya na monde de musique c'est ça et le vie privée de to boya na monde de musique to boy vie privée ah oui hein to boya yaya tu love actuellement yaya je love avec Marcy tu love actuellement yaya je love avec Rebo Chulo Mamou International tu love actuellement je love tu love oui je love avec Monsieur M yes je love avec Monsieur X c'est ça c'est ma vie privée mais côté musical il y a beaucoup de polémique soko yé ko tout aborder pas innocent musicalement yaya na rotala yo po pesi actualité mais soko yeli innocent na nenga ko finga na nenga ko dénigrer na nenga ko kitisa yaya to ya boyebi ke tata taifa tanga fonda na ngwende na ye oyo ezala lokola likamu mususu donc côté na ko simbate et simbaki kisinjora ingeta na yo Tofandi un mois après pas date bimi ingeta bagola bobeta adida c'est au matin bagola bobeta mamu to beti mamu na classe bino elo to bando luka yango wana on comprend te on dirait pe balanda ki mission ngalo moto sala ki dernièrement ouais c'est ça to milongola te ki si jora yo pe mikolo zo mona te ke côté bagoloa dossier pe mo mukie balanda ki mission poto tinele pe bagoloa lié merci so comprendre que non côté bagoloa mikolo changement eza malgré côté minya ba otika te mais changement ça ponga sona lobeli mopa o jamais au monde le musuti et simbate sona lobeli inosbi jamais au monde le musuti o monde te joana ngana chaki yo na minyati mama jiliti mutawalo baba loba kitoko mama pona ni fona ke loka kama mususu na chama ona minya boni buzoba bo donc sona lobeli na eza na lobeli fali na sele na li si fali na ochan fali siko bino olobeli fere oji fali o na minya pona nini ofuli fali complexe mais c'est YouTube les azo yeba ka ke longia fali po botiango trop bakangi na e photo lo ozo mona te mo pa tuni na tune na komi mais c'est YouTube te na komi mais c'est YouTube tuni na zo comprendre te na fini bo Kofi na ke bo c'est ya Kofi est débordé na TikTok ya Kofi sikondele ki ti Kofi akota minya na si dit le ki ati na TikTok ya Kofi eleki mama ya mo no bi na zo comprendre te na fina boy Kofi lo mi de fina boy na on comprend de l'autre de venir donc yé moko pe eleke la yedo pino bo kanisa ke bo descendre yé au contraire bo pesi actualité depuis début 2023 jusqu'à 2024 très bien bo kati actualité a refait le mideti et pesi maman na makam et puis côté balar na ba ba réseaux sociaux nyonso et côté balar batutu balobela kaye ba bénéficier na ba bonnet ba obaliaka mbongo ba bénéficier na ba la cela veut dire que non polémiquement par là cri o kisinjora bwakaki ezalaki kitoko et ça lelo le 20 avril Adidas Arena ebimi félicitations parce que faire côté wana nana maloba olobate no tala déjà ndenge bord wana etonda
Mais il faut que pourquoi je dis ça? Oui, faire à date. Maintenant, il faut que le communicateur ait fait rigoler la base à la serein. Quand cette date est là, on m'a bêté. Promotion psychologue pour que 9000 places wana ezala vraiment plein batu baya ke tozoya koyoka musique a fait rigola bato fait rigola bon bimana ba polémique bon mabuzo bon tala siko que il vous reste que 2 mois. Nous sommes au mois de février, mars et au mois d'avril concert ekobetama. Ouais. Maintenant ba communicateur est fait rigola. Est-ce que bazana droit les sous ya bêtise na minute ou bien bazana droit erreur? Sokotali na TikTok. Na ebite soki ba futi ba page nyonso wana eza même na Facebook okomona kaka na ba page tout polémique ya TikTok okomona kaka caché ya Mike Kalambai ya Arena so comprendre le quoi si non tous les pages polémiques ba tie caché ya Mike Kalambai ya Arena omoni sikoyo publicité yango wana très bien le vrai publicité yango papa Majabu na maman Marie bino penza na ebité na pesa bino ba stratégie oyo donc ok na Facebook na coin omoni Mike Kazawana ok na YouTube na coin Mike Kazawana na TikTok bazigidu binyo surtout bazigidu Mike Kazawana ngamo nazo mi poser jusqu'à ce que na ko comprendre na zoomer yango ngabio eza concert ya papa Mike ya Arena na mois de mai na comprendre mais ce que Mubangé na publicité zo salema émission zo salema te mais bâtirait ba panneau publicitaire na ba page polémique tous les pages ça veut dire que non c'est la même chose bureau ya marketing ya faire rigola et sengele sala très bien oyebi kolobele loko chaque jour et kolembisa okolobela ngo en passant dans sa émission oui mais ce qui bureau ya marketing est fandi bozika botia fiche de place na fiche bien et sili botia fiche bien et sili botia fiche bien et sili ngai bo contacter Nadia ezaka te ke ba golo ate ah oui hein pour exemple bo contacter Nadia bolobi non Nadia tu as besoin kaka na sena yo wana ocha la biso ke loko ma kamata na ope mega na yo yango wana esili na statut chaque jour MK Beauté to sala ndenge nini kande to sala na ye ya ibinenga osolo nanga côté on no pe merci ah oui ya ibine to solo nanga no zo kama partie na publicité na salela ki na mamuki wana avant émission banda na zo chaye wana jour pe to kata contrat nga na esali nini esili donc eza ami fidèle à yelinga na moment moko boye difficile alors nga pe naza fidèle na ye normalement il fallait que pas na sala vananga mais vu que azala ki tellement gentil nanga j'étais obligé à ocha vananga alors ndenge tozo senga ba mention bazaba bana collaborer na biso c'est ça boye belé pino bo tala kaka tala bo tala ke pa bato ba fingaka bota kapa ba bato ba poanini to pe na besoin na bino boye ozana ONG ozana loro moko boye ozana besoin ya tolobela maison d'habillement ozana loko moko ozana événement wana besoin bato ba lobi ozana poto ozana restaurant na yo eye bana kate ya ba kofifina ba kofiete bazana poto ba griffe bazana poto ba tigresse bana poto soki to lobele loko no mingi ba ko tirer attention ba changoka MK Beauté zo ba commande à travers ni JK Télévision merci alors yango nde tozo senga ezate ke ka ba communicateur ya ferete ezali kamba batu nyoso ba kizubi soki kizubi duino aza e fantôme ayeba na rata zana mais quand même atie photo cela veut dire que ba contacter qui na privé kana ki fantôme na ye wana batali ki a page moko atala ma mingi kamata ya yo ka fantôme ngwaya zwana yo cha fiche wana donc cela veut dire que non concernant le salimité mais marketing nango l'équipe déjà est belé makasi ndelo ko to senga pe faire rigola makele les ala muke marketing des ala belé affiche ya Adidas Arena et monana et c'est très important bino mo ça be mission bolata bilamba Adidas na banzoto to comprendre que Adidas Arena mo bo Adidas Arena mo bo imposer ba tout style mo imposer
C'est ça. Vraiment, imposition à style, ceux qui vont imposer et que vous allez bien ma casse. C'est vrai, vous avez vos communicateurs, balobé rabino. Mais vous tala batunyo, surtout au moment qui va naître, vous allez mandater. Au mandana bino te, bon, ou kambato, yo va naître. Bazo affiche à faire rigoler, batchango partout. Tout là, tu vas dire Adidas, tu comprends que Adidas est ninga. Pour te faire ninga, tu vas comprendre que Adidas, mon boye, Congolais, mon boye, et surtout que fait rigoler, à sa premier Congolais ou à bêta. En tout cas, pour valoriser et l'Okuana et que vous allez bien ma casse. En parlant de Taliana Gola, la fille de Ferregola, aille à défendre son père. Parce qu'elle a posté ma vidéo, elle a surtout dit que moi, on est chrétienne, à Sambela Ranaï. Il y a ma musique qui part en route. Mais elle a posté vidéo, elle a dit maman Zambé. Et gris mon quoi y est la vidéo ya moi là pour alobane qui apprend à ton père de s'exprimer aussi en français. Ma vidéo ya moi na mutu oye ko finga moi oye ko finga ye. Sikolo moi na a défendre papa na ye et voilà ba aigri ba komi kuya ko finga moi na wana ko lobela moi na ma Belgique. Tu peux dire quoi par rapport à ça? Merci beaucoup ma chérie. D'abord ezala ki vidéo oyo Ferrego la sala ki na mwana na ye bazaki mibale na mwana na ye omoni biso epa na biso tokoli na langue moko Swahili epa na biso langue maternelle o na koli na ngo tina agia eza Swahili voilà epa na biso ezaki lokola ba Emmanuela te ozo comprendre tokoli na Swahili mais tokoli na Swahili na koli si mwana ou azoloba français. Ozo comprendre? Français on a loba eza ya kelas. Eza français yanda kuti. OK. Ozo comprendre? Maintenant mutu na kola ki na Swahili. Andeo ya Swahili na zaki na langi mususu te. Mais na boti mwana nga ya liboso na ye kolisi lève-toi. Viens ici. Prends les gobelets. Prends les gobelets. Ne fais pas ça. Laisse. Lelo mwana wana soka zolo banga mama na hôtel maté. Alors, nana za meilleur. C'est la maman. Nana za manteau ya mwana na ye. La mère. Nana za exemple ya mwana wana. C'est la maman. Est-ce que Manuela lelo akoyebisanga que maman tu ne sais pas t'exprimer bien français? Jamais. Parce que je vais te retourner cette question. Si tu parles aujourd'hui cette français là, c'est grâce à qui? Parce que moi là j'ai bien parlé. Chez nous, j'ai grandi avec Swahili. Je n'ai pas grandi avec Madame Française. Non, non. Je ne connais pas même la porte de Madame Française. Madame Française, je connais sa porte quand je suis à l'école. Moi, madame, moi, madame. Moi, madame, moi, madame. Moi, messieurs, moi, messieurs. C'est là où je connais la porte de Monsieur Français. Mais moi-même, là, qui n'a pas pris Madame Française à la maison, c'est moi qui ai pris Madame Française à ma fille, à mes filles. Aujourd'hui, quand tu entends parler mes filles, tu dis, oh, baza banana. C'est grâce à une maman qui s'appelle Jika. Alors, si cette fille a dit, tu peux insulter mon père chez toi, c'est bien. Mais venir vraiment insulter mon père sur ma page, là, je ne peux pas laisser. Là, je suis obligée de parler. Et quand la fille faisait cette vidéo-là, Ayeba qui te que vidéo wane ko sala en plaire wana. Ayakinde ko répondre muto ayaki ko tuka. Papa naye. Papa naye. Pona ko lobake no, j'ai beaucoup à apprendre à ce monsieur. Écoutez, ce monsieur a déjà réussi à totaliser dans nos 50 ans. Et sans blague, le monsieur Ferregola, sans blague, a na liste, il y a 3 millionnaires. Il y a la République démocratique du Congo. Et là-bas, musicien congolais, il fit parmi les musiciens Oyo. Baza ba investi mingi na immobilier. Na ebi esika moko. Ferregola zali na veni Mobimba, tokolo ba quartier de Mobimba za yaye. Zambalo la za témoin Fabrice Mandenga lo ba yayebi. Tango zoko ta bache a veni Ferregola. Ah bon? Si ko soko koti place wana, clôture za ne bandelité za na sukate. Naza goloise tim. Mais tango na lo ba vérité, ba na lo ba vérité. Si ko soka bandi ko teka lupangu moko na mapango za na kati. Aza na combien? Na bandali Ferregola za na mapango combien? Azobo mengona ye makasa tiango na bandako. Alors ce monsieur là a réussi.
Yo mutozo yo loba ba prendre koloba français. J'ai dit na TikTok na se penchant mingi na Afrique de l'Ouest. Fabrice Yeyo to bando sala ba contribution moko boy. Ce que fallait na tinde la mutu moko bongo za na Côte d'Ivoire. Abando yo kama kama zolo bate. Likolo ya azolo ba français ya azolo ba français na olo ba français. Donc to yo kama kama zolo bate. Français ye banate. Likolo na ngopo to zo kama kama zo sala te to sala erreur ya mbongo. Ngana perdre mbongo. Poto yo kate. Na place ya $55 ya zolo ba $65. Oh là là. Mais au kotika la jamais koyoka epa na bango ba critiquer ye. Kende na Mali beta tolo kenga na yebi oboro wa français ba obwa ko libanda. Nous sommes décomplexés. Voilà. Ce qui yo côté le mo fingi mutu bien sûr. Et c'est le français va prendre à Kango. Et ça le kola lingala te ça le quoi swahili te quoi chiluba te le quoi ki Congo te. Ya quoi ki mongo te. Français ka siko sona lobi bien et ndenge mon anglais prof kana minute siko anglais yaka na lobi yango bato pe babandi ko critiquer moi na wana. Permettez-moi, est-ce que vous pouvez commencer vos émissions quand il dit okoka koya koloba bongo te yonde encourager papa na yo yeba koloba français bino penza okanisi nit na lobi. Est-ce que tu peux prendre courage de commencer ton émission là? En français, jusqu'à ton mission de ton émission de bêtises, ton émission à Simandako, début jusqu'à la fin. Tout ce que tu as dit à Lingala, tu parles ça en français. Tu peux faire ça? Tu ne peux pas. Parce que toi-même... Qui vous a dit pour réussir dans la vie, il faut s'exprimer en français? Merci. Qui vous a dit ça? Toi-même, tu ne sais pas là où tu peux commencer, là où tu peux terminer. Tu ne sais pas. À la place de là, tu mets les. À la place de là, tu mets fia. Et c'est toi, la maman. C'est toi. D'abord, moi, je félicite la maman de Taliana. Tala. Taliana a colina fait rigolate. Maman ya Taliana aza moi si on fait rigola za na sikote. Yaya, awa nazo benga ba maman pour l'éducation. Donc Taliana peut kolobake. Pas finga ye, tozala na yete, a problème na ngate. Peut-être ça l'a appelé le romo dans les passes, na kola na maman na na poto. Biso moto yebi comportement ba musicien ndenge zalaka. Mais Taliana la kisi oyo maman na ya transmettre ki. Très bien. C'est très important. Parce que biso nyo to yebi moi si ya fait rigole actuellement eza aigle jaune. Mais Taliana maman na Taliana de moi na liboso qui a fait rigole. Cela veut dire que non. Maman ya Taliana aza momi offert moi na mususu wana o ayaka la makele na moi liboso te Taliana pendant moi na liboso 25 ans. OK. Donc accident pendant ya bo mwana nga pendant lenge mwasi koto lenge mobali to sangani to boti mwana muindo mongolo bote kitoko likolo nango yebi nzambe likolo nango mama tiki ye bongo te a transmettre l'éducation. Voilà. Ce que je vis en cette fille, je vis qui bo maman na ina kacha mwana na. Yango na sengi biso ba mama so kabone na mobali. Bozala ki ne simbité. Kotinda mwana na zala ennemi ya papa. Ya papa te jamais. Ezerrer. Bravo Taliana. O mérité respect nanga. Bravo maman ya Taliana. Alors, bino ba insensé, bino ba femme sans manière, ba femme ba liaka, ba melaka ba lataka ba futaka ba ndaku na mbongo ya YouTube, boyoka nga bien, ponga mona mi yoka. Omoni so bo pelisi ba YouTube na bino te bo futa ba ndaku te, to yebani. So bo sali ba bezite, so bo tala ni te YouTube atindeli au mois 2000 €, o futa ndaku te o lia te. Parce que vous vivez avec YouTube. Vous travaillez où? Nulle part. Mobali te. Bamisuba Mario. Vous voulez nous parler de quoi? Laissez-nous calme. Laissez-nous nous reposer. Alors, toye ba place ya Rosale la baise, na place ya Rosale la baise te. Vraiment? Cette fille azala qui n'a besoin de mériter à tout le monde. Tala na ba politicien, ba bimi pour ba soutenir yé. Mutulo kwa Yves qui sombe.
alobi eloko sali et poussenga na honorer lisusu papa nanga de plus. Vraiment. Mutu quoi Yves Kisombe. Étiqué à l'objet non. Ce que tu as fait, je n'arrive pas à comprendre. Ma fille, je te le félicite, mais ou excitenga na honorer mémoire à papa nanga malgré azate. Cela veut dire que personne ne peut permettre qu'on manque son père du respect. Ceux qui ont manqué papa no respect, moi na. Mukolo mutu manqué papa no respect. C'est normal baloba bongo parce que ba autorisa mwana mobo ya manqué papa na bango respect. Attention. Attention. Ba autorisa didi stona beta tolo na papa na ye. Lelo azawat. Alors ba jamais fatigué. Mais na mona fatiga ya na pesa rose YouTube. YouTube ezana ba tantine gentil hein. Ezana ba tonton gentil. Avance ma chérie. On est derrière toi. On va se tester. Mais tango ba bombe yaka. Ba tika. Mwana mwana benda na. Alors ba jamais fatigué. Juste pour dire que faire rigole la félicitation et faire rigole la continue communicateur à faire rigole là-bas continue comme ça la musala et maman au besoin continuer qu'on harceler moi on a arrêté un peu s'il vous plaît pour ça l'attention c'est une servante de Dieu so bo fingier en fingaté et en côté dans chambre à tieba genou na c'est le karma existe un mot de la fin quelques dédicaces comme la sukajika ba maman bo s'aimer vrai amour na éducation malunga na bana. Et c'est très important. So kabwana na mobali, ça la vie na yo, mais ceux qui bobota ina bana, s'aimer amour na katia bana à travers papa na bango. Et c'est très important. Ba dédicace na bo balinganga, bo aimer bo s'abonner na tous les deux chaînes. Tolingi musala auto sala, tozaka na lifutiti. Mais bo zala wana, ozana maison na yo, ozana loko na yo. Olingi tout ça le publicité, ça la lokola MK. Contactez Nadia GB, contactez Jika TV. Numéro Ezawana, tout ça le marketing, tout ça le publicité, qui toko makasipe oko CP là. Merci beaucoup. Merci beaucoup Jika, tout ça le publicité qui toko publicité na biso eko yana yeso azola ndangona sima. Ezo keneka liboso maramna yo publicité na biso mifinga ekozala te et ozala vraiment kitoko makasi alors to continuer ko s'abonner na Jika Télévision na Edoxy TV News pour vous aller dessus te ba actualité kitoko ba analyse kitoko to ça na bino ba émission kitoko maraba kitoko ba sponsor boya ebele marama bien ezali awa na Edoxy TV News pe na Jika Télévision bo s'abonner massivement bo tika taliana calme moi na wana défendre papa na ye eza normal et logique ne papa na nga za na sia mabele bo Moutoua koloba mabe pour papa nanga cette personne là devait passer sur mon corps et bon papa n'écoute rien bon moi bon tika moi na batu qui meza kitoko milité bye bye.